Oza mionche, oza gosse. Yebaki mokonzi ya mboka président Fatshi Beton, avec tout le respect, asarola awa na Njili na quartier 4 na école Bonsomi. Babia Ndonga mpo mwasi notikali bila biso na mokili ya fanfaron, akomodera ye, akoti na basecteur oyo bakotaka te. Yango moni bana ntango babisinga professeur Tournesol, oza molobeli na biso privé oyo ya bwania, oyo ya sagesse. Donc kamatela biso nde aza wana, yetalaka moto mobimba. Heure moko afingaka bato babilongi mabe, mais ye moko aza na problème ya display. Omona so otali display ne boye, bozwi ete gros plan boye, aa na baproblème moko boye. Ndeti oyebi ntango batiaka bato bamaquiller bato mpo basala bafilm ya zombie, mais ye kutu sa bamaquiller déjà de aza déjà zombie. Siko oexpliquer siko ka moto abongo ndenge nini? Wana manike kaka. Ma moke ti manike azoose sikoyo na chanteuse ya monene bongo ya mboka, sika na problème a malade. Moso moto a malade, faut sala effort, obengela eta médecin aconsulte nanu, batala nanu, baexamine ye. Faut tanto mona kozala na malaria cérébrale, yango moto esalaki ye bilobela wana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. En tout cas, très heureuse de vous retrouver une fois de plus dans votre émission. À chacun son tour au sein du Congo Winner Télévision. Merci à vous, nos abonnés fidèles. Merci à la Queen Mada, la Cléopâtre, hein, bah, moi, alekaka vraiment ngolo na goût. Elle s'appelle la môme, la mams, Sarah Kabunchi, la patronne de Congo Winner Télévision. Merci, hein, gros bisous à vous, maman. Merci à Adi Dalumumba, le coordonnateur, l'homme à la taille Est de Congo Winner Télévision. Merci à la Milk de la presse. Merci vraiment à bino nyonso, mes fidèles internautes à Winner Télévision. Boyeba été biso tozalaka wana toujours derrière les actualités pour na kolakisa bino ce qui se passe na mboka na biso. Déjà du côté culture, ndenge do dominer toujours dans le alobaki na kanga monoko te, il faut tozalaka toujours sima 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 ya bayo bayebi koloba, bayo batonda bwania pe mayele, bapesaka biso miyano. Yango sur ce, na yambeli bino lelo un grand patron babengaka ye le professeur. Voilà, il est le porte-parole tope molobeli ya orchestre Cultura Pays Vie de Félix Wazekwa. Voilà, bango mpe batonda na actualité boye ba ete bango mpe basalaki bongo déjà annonce na bango ya concert ya stade des Martyrs, bien que de l'autre côté balobi eza ya ménopause, mais les professeurs akopesa vraiment eyano na baélève nyonso bazo comprendre les santé, n'est-ce pas, professeur? Ouais, merci beaucoup d'abord. C'est un grand Bonjour plaisir. Et bienvenue dans cette émission. Ouais, tout à fait. C'est un grand plaisir pour moi de m'avoir donné cette occasion vraiment propice pour informer à tous les internautes, à tous les fans de Kitira Pays Vie. Toujours le Kololobo, connaît tout le Baraya Moko, le VW, Angelou, Félix Wazekwa, Mukwa Bongo, Monsieur Google, Papa Maele, les Sardana Palesque. D'accord, merci beaucoup. Il s'appelle Tournesol, je vous rappelle, Azali Molobeli. Porte-parole tobenga Rabango, il y a kati orchestre Pays Vie, il y a Félix Antoine, il y a Félix Wazekwa, excusez-moi, mon chef de l'État, il y a tellement mingi, bakombo ekokala kaka. Voilà, là je salue les promoteurs Popol Diaka, moi, les patrons du collège Saint-Paul, pourquoi pas Avier JR à Loa de la part des mics de la presse, pourquoi pas dire un grand merci pour opesa mbote na mon vieux Podoka Kalunga azolanda biso vraiment depuis États-Unis d'Amérique. Voilà, avec le professeur nde napesi maloba azangaka maloba te, na ba ki professeur akopesa lelo eyano na ba élève, hein, nayebi te ba genre ba élève ni bozali, mais quand même bozwa note, bozwa bloc note, j'allais dire, puis stylo, bon noter moi beyano professeur akopesa. Professeur, comment vit à Cultura Pays Vie? Ouais, Cultura Pays Vie, toujours, les autres se portaient très bien dans l'ensemble. Binomo bomoni déjà, bah, single, où se comportait bien sur le marché, de te lancer qui est passé, de peut te lancer sur tout nous, nous. Donc, Nancy, bah, tout, tout, sur le qui, na baba, na ba boîte de nuit déjà, bah, Zobina déjà un locolo, il y a un PC. Donc, Cultura Pays Vie, toujours, actualité oblige. Donc, tout ça, toujours en forme, quoi. D'accord, moi je suis très ravie ya koyamba lisusu pour la première fois na kati émission oyo et surtout que bovandi susu masolo ya cultura pays parce que bafani na bino balelaki boyebi après départ na yo, départ ya Jos Diena, départ ya Chipoi, mais lelo le patron Félix Wazekwa azali bongo mokano ya kozongisa bino esengo ezongi lisusu parce que bozo projeter mpe makambo minene na au sein ya orchestre wana. Mais komona retour ya Jos oyo azalaki bongo chef d'orchestre na bino lokola bureau net kaka eza content na ye te, epesa biso na eyano par rapport ya wana mpo azongi, mais nde tozokaka mwa banungunungu, bureau elingi te, bureau elingi mwa ba mésentente vraiment ezali entre bino na bozongi ya bureau na bino na bozongi ya Jos Diena. Pourquoi? Non, omoni, lelo il faut to respecter nanu babureau ya bato, mpo nga mo déjà nde naza bo naza bureau. Donc dans l'ensemble, bureau elinga te ndenge nini, mpo déjà retour na biso, ntango tozongai na Cultura Pays Vie, tokutanaki na bafrère na basœur, bayamba ye biso vraiment, donc bras ouvert quoi. Donc biso nyonso toale vraiment bien kei, mpo moni Cultura Pays Vie eza orchestre monene, lokolo loboko ya ye mo monster love level up. Donc dans l'ensemble, kozonga na biso, donc alaki na kaka te quoi. Omoni, muna mutu aza na bavision na ye, aza mpe na bapensée na ye. Ngai moko nde nazoloba boye, ntango tozongaki, donc tozalaka toujours bien portant, en même temps aussi, donc toza ensemble na bandeko na biso nyonso oyo tokutaki na kati ya orchestre na biso Cultura Pays Vie na epai ya ye moko monstre. Mais sikoyo baquestion mosusu, il faut tuna ye moko. Soki ozwi Jos Diena, tuna ye soki ye aza na problème na nani, mpo biso ntango tozongaki, toyebi ke toya sans problème. Donc ye moko soki azomonana te, faut na opréféré ointerviewe ye, ezala plus mieux ke ngai naloba na place na ye, mpo ngai naza uniquement kaka mpo napesa actualité na information ya Cultura Pays Vie. D'accord, merci beaucoup na eyano na yo, professeur. Déjà actualité oyo ezodomine Cultura Pays Vie ezali bongo Stade de Martyr oyo bino mpe bolancer défi lokola bandeko mosusu, malgré moi tala kaka toa na monde ya polémique, surtout ya musique na bino oyo bolingaka vraiment kosala koloba ete martyr ya ménopause oyo monstre ezobeta atikela bana, bana oyo bazobima, oyo bango bazobota, parce que kolanda monstre, génération ya bavie mopao, génération ya baya ntone mpo babotabota, atikela bana bango lokola baFerre Gola, baFally Ipupa. Mais ye moko nalandaki ye vraiment très très bien, alobi ke bozobeta martyr ya spectacle, alors que lelo martyr ezobetama mpona popularité, c'est-à-dire bato basala plein. Soki desi abeti martyr na défi bozolancer, elingi kobake fo bosala plein. Par plein wana bakopesa bino titre mpe kombo. Nayebi te par wana ozojuge yango ndenge. D'abord merci pour la question na yo. Omoni, d'abord définition musique eyalaka plein te, eyalaka le son agréable à l'oreille. Donc dans l'ensemble, même moto akufa, même ebembe esalaka nango plein. Kota plein wana, biso tobetela yango ctt, mais na baartiste nyonso oyo balekaki na martyr, ngai nalaki parmi bato oyo tozosoutenir toujours musique na biso ekende toujours en avant. Donc nayaka na baspectacle, na baconcert ya badifférents leaders mosusu, nde nalai na concert mpe ya Fally Ipupa, nde nalai na concert mpe ya Héritier Watanabe, ndenge mpe tokozala na baconcert ya bato mosusu avant biso. Bango nyonso bravo, mpo ezopesa toujours valeur ya musique congolaise, toujours ezala level up. Mais mpo na biso mingimingi bato bakamata mpena batya date oyo na calendrier na bango, le 12 août. Donc il pleut qu'il neige, baomona Michael Jackson d'Afrique, baovivre sikoyo visitation musicale, art se déplacer, eyemba na mona kati stade de Martyr wana. Be stade wana tobeta na biso yango, pour l'information, bato mosusu tanto baoyeba te, tobeta yango. Bato balandelaka mpena banews bayebi, tobetabeta baspectacle kuna na stade. Mais tour oyo sikoyo baomona spectacle haute en couleur, ndenge nini monstre elongo na bapoulain na ye, mais c'est Félix Wazekwa, ndenge akoexhiber bapas de danse, ezala du boom et du tonnerre. Yango tozolansa appel kaka bato bazalaka amoureux de la bonne musique, baya bacoquette de filles wana, bagarçon balaka premium, oyo balingaka mpena musique oyo ya bapollution sonore te, oyo balingaka musique oyo ya bafausse note te, baya bayoka ndenge nini torespectaka banorme ya solfège na art d'orfèvre. Alors merci beaucoup na moyano no lisusu outi koloba yo moko awa ke assistaki na baconcert ya Martyr outi ya koleka, notamment ya Fally mpe ya Héritier Watanabe. Eloko nini oyo bango basalaki te o Cultura Pays Vie, ndenge olance défi ya obeta Martyr na août awa, akoki kosala mie to eloko nini oyo bango basalaki ya malamu oyo mpe Cultura Pays Vie akoki kocopier? Parce que bino to boza bandulema, bien que outi kodécortiquer yango awa, opesi mwa baterme moko très musical mpe ya bien. D'abord, omoni, surprise ezalaka surprise. Muna moto wana, stratégie na ye, mais kebe, stratégie eleka te ti ekomaki koto batili stratégie ma ya fufu. Donc biso tona so pressé te, mais toza prêt. Nde tolobaka toujours na verbe, toza lokola te zoba balakise sanza otala mosapi. Donc dans l'ensemble, ngungi akanisaki ndeti bakobetele maboko, or ke baoluka baboma ye. Biso tomoni bango nyonso ndenge bazobeta. Biso mpe tokoya na idéologie na biso, tokoya mpe susu na spectacle, mpo omoni, soki lelo moto aye na concert, nde tomonaka baconcert déjà ya baBurning Spear, le grand rastaman oyo déjà abetaka reggae, nde totalaka déjà baconcert mpe ya son âme ya Michael Jackson, oyo lelo omoni monstre alandaka déjà matambe na ye, mpo aza Michael Jackson d'Afrique. Omona baspectacle eyalaka ntango azo exhiber bapas de danse, ntango ozomona sikoyo instrumental ezorespecter ndenge na ye, ti oréitérer kaka parole sikoyo ke banorme ya solfège wana, son moko boye déjà impeccable. Okosentir bato mosusu bakozala déjà kosauter, ya kokweya, mpo niveau oyo préparation spectacle ezosalama. Donc naosi toloba trop te mpo na yango. Boya kaka le 12 wana août, bokosentir Cultura Pays Vie au grand complet avec Angelou, mpo mikolo tobenga ye Angelou Papa Mayele, akosala bino basurprise, bozala déjà kosepela na yango. Sikoyo, mpona information mosusu oyo eza important, oyo bato ebele bamitungisamaki trop, bazomona déjà ndenge tozolance bafoto par-ci par-là mpona duo du siècle, duo oyo déjà esalamaki entre les deux légendes de la musique. Android na iPhone. Entre iPhone na Samsung basangani. Sikoyo tala sikoyo gu wana, sikoyo epesa neti bagu moko boye. Nani Samsung, nani iPhone? Boyeba sikoyo par rapport mpo niveau ya baparolier, mpo moni soki ozwi déjà Kwada Koraman, Songa Mbeli, babetaka likofi te, Kofi Olomide, oyo sikoyo epai ya ye moko Papa Mayele, Monsieur Google, isinya makanisi, Angelo, mikolo bomesana kobengaka ye mpe le Sarda na Palesque, mpo demain déjà na annonce bino, mpo ye mo déjà apesaki déjà bainformation wana na Kitira News. So okoti kaka Kitira News, omona déjà baactualité ndenge mo Monsieur Google déjà ozopesa déjà annonce ya single wana. Demain déjà vendredi, le 3 déjà, à partir ya 17 h, bokota déjà na Kitira Pays Vie News, déjà bokozwa déjà intégralité ya clip ndenge esalami déjà na featuring wana, ndenge eza mpena level up. D'accord, merci beaucoup. Mais pour na point wana kaka ya featuring au pire ya entre ya Félix Wazekwa na Kofi Olomide, moko ya baminomane na bino, ntango annonce ake fona yamba molobeli quoi, mpona yamba Tournesol oyo azali molobeli ya Cultura Pays Vie, tunela biso ye nanu. Apparemment neti baremarque oyo tosala na président Félix Wazekwa eza ke azomipesa trop ces derniers temps na préparation ya featuring, bien que ezobima lobi, ke na préparation ya concert ya Stade de Martyr. Nayebi te, c'est un défaut mpona yo moko molobeli, tozomona eza kaka normal, azomélange kaka bapréparation nde babakaka ezalaka haute, plus haute forme ya croyance to ndeni? Mais d'abord, actualité oblige, biso déjà topesi annonce déjà, bato déjà bas'intéressaka na musique, oyo balingaka musique déjà bayebi ke tokale date ya le 12 déjà, message déjà yango moni babiso sikoyo antake basoldat bapoulain na ye dene kozela. Donc déjà tournage ya baclip esilaki, en même temps aussi biloko osi elambamaki, faut bato basala nini, balia. Eza mabe te soki mpe azoinforme déjà ke déjà c'est vendredi le 3 à partir ya 17 h. Okoti na page Kitira Pays Vie News, mbala moko okozwa fiti, okozwa déjà featuring wana ya titre ya au pire. Donc toujours ozomona bamessage nyonso ezoleka bonne et due forme, ce n'est pas un problème. D'accord, je pense bien que bah, oyo concernant vraiment, oyo concerné notre orchestre culturel Pays Vie, tolobeli yango avec ye moko molobeli, le porte-parole na bango. Sinon to zwa nanu actualité mosusu Adida Lumumba, ah, mon vieux Akim Pemba qui nous suit depuis Liège, hein, yo posengaki mwana lobisa lobisa molobeli concernant sujet oyo ezali ko déranger. De ma part, na obenga yango anti-valeur, parce que bino, en étant les éducateurs de masse, vous êtes là mieux censé ya ko combattre les anti-valeurs, parce que tobota bana, bana bazaka na musique musicalement te, j'allais dire, oza parent, oza na mwana, peut-être, je sais pas moi, batalaka papa to botalaki, ah, mama moko bosoti ya mo bazo chrétien, papa koti même na ba partie intime na ye, tout mama moko boye a chrétien mama na ye, mama ngo mpe aza master toki mpe collègue ya papa, azokoti même na ba vie intime na ye. Nayebi te esala bino ndeni. C'est le cas nazolobela ya sœur na ngai Manike. Tolobela no mambo etali Manike na Cindy, parce que toyebi Cindy aza mwana Tshangu, mais vu barancune na bango, elle a osé, Manike, ya kofinga bana Tshangu na ndenge nyonso, kocritiquer bana Tshangu à travers Cindy. Yo mpoza icône ya bana Tshangu, Tournesol, nayebi te réaction wana ozwaki yango na ndenge. D'abord, eza mpasi na mawa mpo lelo ntango tozwaka opportunité etando ike boye, tokozwaka bato bazwaka ntan na bango te kotala biso neti bazoba, mpo tantôt toleki bango na bamayele te. Mingimingi toyakaka mpona kopesa banews oyo eza important, mpona surtout kodéfendre kaka cause ya musique congolaise. Mais soki ekomi ya kokóma na baprivé, bavie privé ya bato, là c'est pas bien. Donc dans l'ensemble, nayebi te soki sœur yango aza vraiment femme congolaise, mpo azopesa mpena lokumu ya bamama te. Abotala moko na bino, Babia, Prince Babia, mwana bino azali. Yango wana nazodécortiquer ti nazoya. Azopesa lokumu vraiment bafemme congolaise te, mpo ntango azoutiliser baparole moko ya baobscénité devant média boye, eza digne te. Nayebi te so ye moko vraiment aza na éducation familiale bien, vraiment akola na ndenge nini. Dans l'ensemble, lelo mutu lokola chanteuse lokola Cindy Le Cœur, azali chanteuse oyo lelo ngai nakomisaka ye na badimension moko lokola ba Maria Careb. Donc ye aza na badimension moko lokola ba Jennifer na bavoix, ba Céline Dion ya biso mpena te, Afrique, mpo ye mpena aza vraiment na banorme wana. So azocharme, donc omona faut sentir bachair de poule, mpo aza na voix moko eza vraiment, non, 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 extraordinaire. Mais ntango omona motu moko babengaka soki Mamoke, soki Manike. Mamoke. Manike. Manike azoose sikoyo na chanteuse ya monene bongo ya mboka, sika na problème, a malade. Moso moto a malade, faut sala effort, obengela eta médecin aconsulte nanu, batala nanu, baexamine ye, po tantôt omona kozala na malaria cérébrale, yango moto esalaki ye bilobela wana. Tantôt omona aire moko boye, mpo baflashe ngaki asaka soki babombe, ocomprendre sikoyo yango wana. Soki omoni epesaki sikoyo aire moko ndeti akoma blabla, akoma perroquet, donc ozoyeba korespecte bato te. Tokɔta sikoyo na ndenge bana Tshangu mpe babengaki ebele partout, bana Tshangu, bana na monde, mpona histoire déjà nanu nde toza na 4 points cardinaux, nde toalaka na nord, sud, est, l'ouest, nde mpe toza na 4 secteurs. Soki tozwi Lukunga, Funa, Moamba, Tshangu, et place omonaka base ya masolution, makambo ebandaka. Nakalobanga avec méchant mpo prévane, soki tolobi tovalorize nanu basecteur baTshangu déjà, eya baplace oyo préférence locale na ngai oyo batushaka te, mpo toza na 5 commune eza englobe esika moko: Njili, Kimbanseke, Masina, Ntsele, Maluku. Wana force déjà ya Tshangu, mpo biso nyonso bacommune eza englobe esika moko. Et preuve mpona rappeler ma moke wana, ocomprendre ke yeba ke esika oyo yango moto ya première entrée ya RDC, okouta partout na monde, bafloride, bamiami, eplace baoncle Sawa bazalaka na balos Angeles, eplace baoncle Dollar Nzuzi, eplace baoncle Bulo bazalaka, hein, Falama. Donc il faut kita kaka na aéroport de Njili pour première entrée ya RDC, yango wana. Et preuve ane mpona rappeler Mamukie, oza mionche, oza gosse, yebaki mokonzi ya mboka, président Fatshi Béton, avec tout le respect, asarola awa na Njili, na quartier 4, na école Bonsomi. Mpo toujours ozomona valeur ya Tshangu wana. Bref, ane bana Tshangu na rappeler ye ane mo pa comprendre ke tokanga barebelles na maboko, tokɔta na livre d'or ya mboka. En plus, tozwa gratuité ya courant na mai na kati ka ya kati ya Tshangu kaka oyo. En plus, Njili comme commune pilote. Et bref, ane tozwa susu honneur ya hôpital ya monene chinoise congolaise oyo ezalaka toujours na nini, na Tshangu, na quartier 7. Ayeba yango mpe mamuki yango. Ntango yo azolinga banaliser Tshangu, ayebaka histoire ya nzela poto ebanda na Tshangu. Tous les mécènes, tous les prêtres oyo babwaka na musique congolaise, bato lokola bawili Musheni, Berik Mandala, so toye kota bajoueur babiscotte mbala, toye bajoueur oyo basepelisaka bato, bato lokola batrésor Mputu, bato lokola bapatuka bangu, bato wana tu wana ozomona bana Tshangu. Mpo na rappeler su bien bien, mpo na wana nganzi moko boye, mpo omoni aire moko boye, fo toloba dimi mpo na pala baba aire moko tv mpe elobaka te. Fo toexpliquer mpo bato ebele bakoti code yango na ndenge moko. Fo baya ndeti baluka bacompte à rendre na bato, kofinga, kocritiquer, kosala babiloko moko esala merci te. Donc biso sikoyo tokotelemela bato ya bongo, mpo tokotekisa misiki na biso na kofinga te. Mpo priva motu, fo etikala priva motu, priva motu. Kotala ngo na TV te. Lobi ozalaka kaka ndeti wana promo na gaboshe na yo, oza tantôt insolent ou bien insolente, ocomprendre yango. Nomoni ayeba mpe ke ntango yo azolinga banaliser ntango mobali wana oyo abetela tola botula ye mwana wana, kasi aza mwana Njili ti, pauvre Bad Bandunga, mpe ya son âme, mwana Njili na quartier 9. Yayebaki Babi ya Ndonga te. Atuna biso, toexpliquer sikoyo Babi ya Ndonga ntongo bazala na baorchestre Yoka Choc na bamanda chante, ozo comprendre, na bachanteur ebele mosusu wana Njili babima te. Yayebi mobali ne place awuta te, mpe ya son âme na Babi ya Ndonga, mpo mwasi notikali biso na mokili ya fanfaron, akomodera ye, akoti na basecteur oyo bakotaka te. Yango moni bana ntango babisinga professeur Tournesol, oza molobeli na biso privé oyo ya bwania, oyo ya sagesse. Donc amatela biso nde aza wana, yetalaka moto mobimba. Aire moko afingaka bato babilongi mabe, mais ye moko aza na problème ya display. Omona so otali display ne boye, bozwi ete gros plan boye, aa na baproblème moko boye. Ndeti oyebi ntango batiaka bato bamaquiller bato mpo basala bafilm ya zombie, mais ye kutu sa bamaquiller déjà de aza déjà zombie. Siko oexpliquer siko ka moto abongo ndenge nini? Manike kaka. Ma moke ti ocomprendre mpo komona lelo sikoyo ngai na changeant en tant que professeur Tournesol, komona ekomi Mamukie. Mamukie elakisi sune. Oh, mais yo wana problème ya ocomprendre Mamukie eza mona biso bakongo. Tuna sikoyo Mamukie na kikongo te, bato balanda biso baocomprendre yango, ocomprendre Mamukie. Donc dans l'ensemble, boteya ye, bopekisa ye. Honorable ya bato Cindy Leker, mwana bato alobaka na ye te, me alobi mpona babaki aire mo boye na pala baba, fo TV mpe aire mo eloba, fa aloba mpo omoni azobebisa merce yango. Na osenga mpena baautorité mboka, ntango biso mpena tozwa opportunité oyo, fo bolandelaka biso vraiment. Moto asali ba n'importe quoi bongo, abebisi mpena merce, faut koarrêter bato ya bongo, mpo lelo biso toza na droit. Il faut tokende koéduquer bato mpo toya baéducateur ya masse. Tokoyaka te, tozwi le propice boye mpona koya koloba n'importe quoi, mpona koya kosala bacompte à rendre na bato. Non, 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 po priva moto ya priva moto yango. Moni makambo tosolaki yango na Yannick Antitero, Yannick Antitero Fondation yalaka toujours left and up. Donc tosolaki yango na ye, todéveloppaki yango mpona compte ke trop de blabla. Yango moni mama na biso oyo asalaka fierté ya bacadre mo premium nde tofandi awa na maison Exosia epai ya mama Janel Kikundi. Mama Janel Kikundi. Ntango faut repréciser. Toujours na ntango naolaka so bacadre ya ntango ya premium. Donc na maison Exosia, soki ya ose retrouver, olia shawarma, olia makukumbers, ovivre premium epai ya mama Janel Kingu Kikudi. Manike ayebi yango te na bana. Aoya ndenge nini? Oya ndenge nini na biso ya cadre premium? Abanda ndenge nini? Bango batiaka babombe so amiki ofanda, okufa. Mpo ya cadre premium ya place moko boye te ya bato mo bayalaka bainsolente, mpo ya place oyo eyambaka baministre, eyambaka bato lokola baFélix Wazekwa, eyambaka bato lokola bangamo professeur Tournesol, eyambaka lokola baYannick Antitero, eyambaka bajolongo, eyambaka vraiment bato oyo baza utile na société, oyo bazalaka na vraie valeur absolue. D'accord, merci. Mais professeur, ndenge na bakisa mwa eloko moko kaka na sujet tovandeli oyo, je pense bien kolandela débat ya Cindy na Manike, apparemment bayebani vraiment même na baintimité, donc babaki bakati na bango mibale neti bayebani. Mais Manike alobelaki bapoint ebele sur Cindy, afingi aza stérile, donc isita abotaka te, bakisi plus loin. Namoni oyo eshokaki Cindy ke Fally abima na ye, pour ne pas kointerpréter wana, c'est pas du tout tala kaka. Mais oyo vraiment evandisi Cindy, aoloba avec amertume na kolela na bachoc wana, eza point ya Fally. Pourquoi ezokangama kaka na point ya Fally? Eza te ke peut-être akone ayebi affaire moko boye concernant ye na Fally, alingaki vérité bima te, to ndenge nini? Parce que Maniki attaqué na bapoint ebele. Yango moni, avant de parler nde baloba, il faut tourner ta langue sept fois, est-ce que même plus de sept fois, po omoni babiloko bama moke wana eza kaka sorcellerie, po tu n'as pas de preuves tangibles, même de preuves moko boye palpable oyo ezolakisaki yo oza na preuve ke basala boye, bazongisa boye. Yango moni nazosouligne eloko moko très important: eloko etangami privé ya motu, okotala yango na etando eke te. Yango moni tozolancer appel na baautorité mboka. Donc faut baautorité mpena, ndenge nazocontinue toujours koprécise, babetaka se te. Moto akoya kotala vie privée ya motu te, po ntango yo oyebi motu te, kotala vie privée ya motu ndenge nini? Yango moni makambo ya bongo vraiment eza pasi. Ba PDG Oniva mpe basepelene nango te. PDG Oniva, charge ya boulevard Kimbuta wana, ye moto ala en charge ya bato tu, basepelene nango te. Babi: mais comment, professeur, faut démarrer ma moke wana, po comment azo ose même koloba makambo oyo aza na bapreuve à l'appui nango te? Ok, mboka ndenge eza boye, il faut ozala prudent, mpo makambo soki ozoloba yango, ozomona c'est très bon, mais à la longue future ekopesa biso raison, mpo kozala lokola te zoba baolakisa sanza otala nini mosapi, mpo babiloko wana nyonso wana, bablabla wana ramassé quelque part. Fally Ipupa aza père de famille, en plus aza na mwasi na ye, en même temps aussi apesaka fierté ya musique congolaise. Ya kopermettre te kaka nde bopesaka biso micro na etando ike, azocréer makambo na pensée na ye, mpo aza insolente, mpo aya kobebisa max bato ya bongo. Quand même naosenga na baautorité e place ye azali, surtout na ndenge akoti so affaire ya bana ntango toluka ye. Yango bopesa conseil gratuit, so azala mpena na bandeko même na ntango awa, abatela mpe na vie na ye, akotaka ntango te, mpo bana ntango baza trop fâché. Azala na discipline, alembisa babombe na ye wana, mpo akotelema mokolo suka na victoire, akangami dans le vide likolo ya babombe mpona kifanfaron. D'accord, merci beaucoup. Je pense bien, professeur Alobeli, bon comprendre que ça quand des moi likolo, talaka ba toucher mabele na ye et puis na ba point négatif. Non ko ba boye mo muke ko bakisa bande ko na biso. To longola mwa complexe wana. Eza kaka Manike te, hein, professeur, tout cela moi mukie. Lelo Tshangu bato vraiment ozon lokwa na bassesse mambo ebele. Alors, il vient ya ko citer ah professeur que Tshangu abimisa ba personnalité ya makasi pe ya likolo. Lelo zaka soki peut-être ozwi ozalaki quelque part, olongwe, okomi na kitambo, ntango akomi na bassesse, ntango wana ya salité, ntango wana ya boye, topesaka valeur na eloko esengeli. Mais ntango yango, ntango lelo tomonaki ndenge cadastre ya ville ya Kisasa ezali, kasi oyo basala deuxième ville, faut basala kaka na Ntango te. Par rapport omona déjà basite touristique nyonso ezalaka na Ntango la, ozomona bato bazwaka l'air ya kitoko, mopepa kitoko, bafaka kaka na Ntango. En même temps aussi omona so bato baa na mposa bafanda à l'aise, bato bavivaka déjà na noblesse nde batalaka déjà bato bavivaka na bamiami, bafloride, faut yaka na Ntango, mpo basite eza ebele. Basite mo ozomona mpena ndeti ya professeur Emile Ngoi et place tosalaka clip ya épaisseur, omona même ta Zeka Luzeka, le véritable grand prêtre, asomba susu basite ya danger, bato bayaka wana base retrouvaka. Omona bato lokola omona ba Germain Kitemoko, ocomprendre, baza na basite touristique oyo ozomona so tobengisi même baaméricain, tobengisi même bafrançais, baye bakofanda beplace wana, bakose retrouver, mpo bakomona ke toujours baza à l'aise. Soki omoni mpe même basite oyo lelo bato nyonso baviyaka ya président na biso honoraire, président Joseph Kabila, Kingakati, eza toujours na Ntango. Après fane mpe aéroport eza kaka na Ntango. Donc tant pis mpona mama wana, mpona mamukie wana, soki bobengaki nani, mamukie, soki mamukie, donc mamukie. Donc boyebisa ye, avant de parler, il faut tourner ta langue sept fois. Keba kozala trop perroquet te. Kozala fanfaron te mpo oza mwasi, mibatela, pesa valeur ya basi. Voilà, merci beaucoup. To clôturer awa. Défunt Babia, azalaki mwana Tshangu ndo uti koloba ngo awa babake papa azate, mais quand même atiki mwana mwana ope akoli, bien que ba propos ya Manike choqué yo olobi yango awa ofongoli motema la oza hypocrite te ke esali yo bien te ya kocritiquer bana Tshangu ya kofinga personnalité ya mutu. Mais Babia ndenge akoli le prince, na olobela le prince, moi mot par rapport à le prince azolanda biso à ce net moment ayeba un peu ko recadrer maman na mwa ba défaut ezala aza mutu, tout homme est faillible, mutu abungaka kaka, mais nalingaki professeur oyo bamwa liloba na prince Babia concernant ba propos ya mama na ye. Babia prince, conseil na opesa yo soki lelo tolobi totala ADN na yo déjà, makila no eza Tshangu, yo ozali déjà artiste musicien oyo lelo bato bakomi komona déjà osali nini, okomi kovaloriser nkombo ya papa na yo Babia Ndonga oyo azali mwana ya Tshangu, précisément mwana Njili na quartier 9. Donc quelque part mpe yo, yo Babia prince oza mpe mwana na biso, réencadre nanu mokie mama mpo mama azodérailler mingi, mama azokóma na point moko oyo fallait pas kóma nango, aobebisa carrière na yo. En plus ezala digne te mpo bato bazomona yo prince Babia oressuscité papa na yo. Dans l'ensemble, faut réencadrer mama mpo babiloko oyo mama azobimisa ezosala mpena bonne merci te. Dans l'ensemble, conseil na opesa, oza mwana mobali, kokota na bajeu moko glissant te, ekebebisa carrière na yo. Biso bana Tshangu toyebi ke oza moko ya biso mpe ya Tshangu mpo papa na yo aza natif ya mabele oyo mpe ya sonam. Donc toza na toujours na moka koswa pa na yo, carrière na yo ekende liboso, ovaloriser toujours voix ya papa na yo eleka bafrontière ebele. Donc biso toza na problème na yo te, mais réencadrer kaka mama na yo. C'est bien moi, votre humble serviteur, le big pro, le big manager, le professeur Tournesol, le vrai, le sardanapalesque sorcier. Voilà, merci beaucoup le professeur ezalaki mwa message fort apesi bongo na Babia, déjà toyebi ke ekoti na matoi na ye. Merci beaucoup na ndenge bolandaki biso à travers cette émission À chacun son tour na mongongo ya la noblesse Beni Diabonza. Merci beaucoup professeur na ndenge répondre à l'invitation na biso. Merci à Adida Lumumba, le coordonnateur ya Congo Winner Télévision, l'homme à la taille S. Merci à Momi, madame Sarah Kambouchi depuis Royaume-Uni, la patronne, il y a des patronnes. Ouais. Sarah Kambouchi, tolanda biso mambote. La patronne. Donc Sarah, la patronne, professeur a confirmé. Babi mwasi aleki mosuni ya ntaba na gu, toujours azalaka na beauté fatale level. Na profite mpe napesa basalutation na wana poto mpo bato nyonso balingaka yo Beni mpo oprésenta émission na yo kitoko, ozalaka toujours na déontologie, l'éthique journalistique wana. Donc ce n'est pas donné à tout le monde quoi. Donc nga mo na remercier yo, napesi basalutation na ngai epai ya Tati Mfete depuis Paris, mama na Louisiana, mama na Stevie. Nabosani te mama Nzuzi wa Bwanadio, motema ya diantete diafro. Bango babetaka kaka ba Louis Vuitton, bamoshino, bango mpena bacomme des garçons ezalaka ya bango epai ya papa papa diantete diafro, papa na Flore, papa na Net. Tobosani te Bibiche depuis Paris. Tozongi bongo na États-Unis, tobosani mpe te monsieur Patrick Sawa l'oiseau, tobosani te Dollar Nzuzi, sans oublier Boulot Falama. Toye bongo na Kin, Jolongo, toujours espère à moto Jodi Antomba, toujours level moto moko bien. Tokoti grand prêtre Zeka Luzeka, il y a pas deux, sans oublier Simeon Mosundondo, le grand architecte intelligent oyo azalaka level up. Soki tokoti su na soubassement, toye bongo na Kine, toomona bongo Yanik Antitero Mawanika, le fondation oyo eza mystique na kati ya Ntangu. Tobosana te Erik Mandala ya Uli Musheni e place tofandi na cadre mo premium na maison Exousia epai ya mama Janel Kikundi elongo na Onyx Matadi, Shadrack Mbongo, Belange Moseka. Tobosani mpe te PDG Oniva Charge ya Kimbuta, je vous aime, sans oublier mwasi ya kitoko alaka na maison Exousia, Belange Moseka. Donc quant à moi, je vous aime. On est ensemble. Rendez-vous, c'est vendredi le 3 déjà demain, à partir ya 17h. Okoti na Kitira PV News, ozwi au pire duo oyo ya balégende entre Samsung na iPhone basangani mpo boyoka chanson ya kitoko, eza single na nkombo ya titre Au pire. Toujours Kitira PV, 11 app, actualité oblige. Merci, on est ensemble. Merci beaucoup, merci na Bawarian. Hein, là, je vois les jumeaux masqués. Mibal Posambo Tenabino dans Bonne Guérison. Na moko ya ba les jumeaux masqués dans ensemble. Merci à CKL Pro, Chris Kuzuke Salom. Pourquoi pas dire un grand merci à Chris Lakamsa, Chris Lakamse, quoi Majita. Pourquoi pas à Pistis Mbambi depuis quelque part. Merci à vous également de nous avoir suivi na émission oyo à chacun son tour na kati ya Congo Winner Télévision, na mongongo ya la noblesse Benite Diabanza. Merci une fois de plus na Adida Lumumba, Milk de la presse, Madame Sarah Kambouji. Portez-vous bien, au revoir. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.